likamba ya Janifai ekomaka makasi ekende kaka. Donc tant toloba ke Janifai makila na e makasi epi makila bayanzi ganga. Toyo kaka ton ba mama bango ba osakaka famille na etango ezolobaka tozo yoka. Na si famille na ba leke na TV ba lobaki o esengela ki ba loba pona la brine. Ba lobi makasi donc ba lobi vraiment nyoso esengela ki ba loba pona la brine toyo kayango. Alors makila ya Janifai ganga banda ya Janifai akufaki ezaka lelo likambo ebimi ezaka lelo problème ebimi ezaka boye na minute otolo ba boye bafundi la brine na police. Donc quand on la rapena bafundi la brine na mbila donc mbila olandela likambo moko. Donc tiba okoya na kamoko oye koma ke bakangi la brine po il faut bakanga na acte oye apozaki. Bandeko nanga mambeze belé ba audio eza ba makambo eza vraiment ebele. Oh ici bote la TV ayi liboso na bino na mwa minute mukie po a partager yango elongo na bino. Akufaki le roi Bagé, la brune à moneka, le rôle à kete, akufa, le rôle à kete, to salarabo, akufa. Kande balobarama kila batu, gangaka, osa likambo mwa le rosa yomoko, moye bateke, batu baotala. Mobali o la brine, o bazana yeba voisin, mobali wana, yepa mobala batu, apena mwasi na apena mama ba na sika nini o ye avandaka. Abimana mobala voisine na ye. Alors moi mobala nandime teke bako filmer ba lection pe na réseaux sociaux. Mais ba filmer eleki na réseaux sociaux. Moi sina ya boake liye biloko libanda. Ka pona décès ya Janifai. Alors batebele balobi ke mukolo ya Janifai akufa ki la brine na yeba ki azaki nena ndako akosana ki lowa robima. Après ya omona mobala kufa da na ndako. Comment muta kufi bozana tela bino photo ngo siko bomona. So bomoni photo na teli bino wana na se. Ya Janifai ba yako kuta na se. Alors ba kutie na se akufi me ba kutie likolo a dra. Alors na dra ngo yemo kwa mitanda ki dra na se ala la po kufa nango. Ba ebite po ba kuta ke na couloir, ba kutie na salon te, ba kutie na chambre te, me ba kuta ke na couloir. Sko na couloir ngo atanda ki dra pour kala na sia kufa na simate na karote to ebite. Donc liwa ya Janifai eza na mambe bele oyo ebomba mina kati. Mambe bomba mina kati ebele. La brine na mobile na e selo be information la brine na mobile na e bayoka na ki ba boma Janifai ba limuse pour bango ba tika na kimia. Mabosa na ki que justice nzambe zalara lelo lobo boma mutu oyebi famille na ete oyebi te makilana ganga. Si vous remarquez bien bo zoomé bota na pantalon ya Janifai bomona ke ami subela ki na bilamba donc ti ba pompier ba ye ba luki ko réanimer ye mais esimba kite ya Janifai atika kibiso. Bande onanga na pesi bino na mbote na bandeko bolandaka vraiment Irsil Botelo TV mbote partout au bozali na bandako na bino na mabota na bino na bana na bino partout au boza na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Toyeka ana likamba Janifai tozoya nango mingi liboso na bino po eza liwa moko o epesi batebele pasi. Liwa ya Jani eza liwa moko oyo elobeli batebele interpeller ba mémoire ya batebele. Epesi bato ebele pasi liwa ya Janifai o epesi vraiment bato ebele pasi dans jo ebisa bino e ana bato mususu o banzima ki yango te e ana bato mususu o banzima ki likambo te e ana bato mususu o bakroya ki te ke liwa eko kota ke ya Janifai ya kufa malgré ba mambe bele o elekaki na love na ye mais lelo ya Janifai ya kufi ale lelo to ko mona ba mambe komo bime bele o ebima kite ton Janifai azaki na bomoy
Bande on a soza mbali boso, au trouver ici bote la TV, au s'abonner, au commenter, au liker, au partager. Quand n'engez la regarde tout le banabino na système a bien, donc abonnez-vous, commentez, likez, partagez, nzambe akupambulao. Lelo ya Gabi aye a lobi mingi pona siatula tsaka ba contribution te bolingi bo profiter pona matanga ya Janify pona mama Denise azui likambo mama Denise na minute otolo babwe mama Denise c'est azui en charge donc mama Denise ni au première dame azui na charge makambu nyonso donc si tout va bien semaine yo eto banda o esila te kora ya Jani kita Congo. Mais tout le monde ba comédien nyonso ba luki ba sombi ba billet ba kita Congo pour na matanga ya Jani na façon obo beteli mbela o ekomi pa mama Denise Nyankiro ilingoza pe biebo beta mbela wana tagu ya Jani zaki na bomoi mais na minute yo loko toko lo ba liswe ezate po ya Jani de azong simoli moni na nkolo tolo baboya Jani aza na morgue alors bazo landela la brine oko bomba mobali na poto te panda bane belé ovanda na mutu mona ndako no aza mukanda te bamamba bimie belé o batu balobi kete azaki na mukanda na ye mezaki na kombo na ye te bwebwe jamais mutakoza na mukanda a souffrir makasi na poto ndenge ya Janify ya souffrir na poto. Et puis Janify abanda oloba makambu na ye abanda bomba te anda oloba makambu na ye nasir na tele bino audio ya soi-disant ya nani ya la brine o ezaka moi connaissance moko bo na tele bino audio boyokaki na émission on a sala ki sima lobia boyokaki audio wana banda ne bandel tina suka boyoka conversation na ye na la brine. Si konga no kamwa bato boya olobaki ya Janify azaki na mukanda so ye moko ya Janify na ba ndeko ne ba comédie balobi kazaki na mukanda te mais bino boya ko lobaki te azaki na mukanda azaki na ya ndeni po babi bien que Janify azaki na mukanda te yango nde bato nyonso balobi yango nde ye moko pa ayebi dès son vivant ayebaki kaza mukanda te sko mukanda o la brine ngo bimisela biso kosa biso mukanda na yango wana bando sela mukanda kombo muso moni bato bazoba bomona bat bazoba la brine yo mona bat bazoba toni association bosali na quelques comédiens po ba bien association oyo ya oboma Janify na quelques comédiens ba yebiango tota makambu ndenge eleka na minute bayanzi kuna balakeli balobi biso toyebi bayanzi toyebi bayanzi to néglige beaucoup côté to comment lo bakaka eloko ezate malédiction sans cause ndezwaka mais malédiction avec cause ezwaka miso mutu nyonso emona kinde la brina nyokoli ya Janify miso ya mutu nyonso emoni misu ya mutu nyonso emoni koma ya Jani anyokoli nani koma la brine anyokoli Janify misu batu nyonso emoni menga na kamwe komona Karine Mokonza koti na ninyo na live banji kokotela la brine oui ana mabe na ye apena babolamu na ye mais kopimela mobali mukanda pendant 16 ans omona papa bana no mobali wa botio bana misato omona ena souffrance kozanga mukanda kozanga musala Jani azaki stable te atikala osepia na poto te banda ya tia yo kufa na poto atikala osepia na poto te ba video ya Jani même ba photo ya Jani so tali yango omona ki azaki mutu moko azaki rete la brine azala toujours ko filmer pona luka mbongo na na réseaux sociaux pona otia na ba chaîne YouTube pozo mbongo akomisa ya Jani lokwa bilanga moko boy ko humilier même na caméra ba video ezali oh la brine na filmer ya Jani akebwa ka poubelle a filmer akende la brine bande ko filmaka ya Jani autobola sentir azo filmer ala ta senga azo filmer abongsa senga azo filma mobile na ba niveau nyonso
bino bomo alukwa love na bango filmer mais qui meilleure façon oya banda ko humilier na réseaux sociaux pour kota mbongo pour filmer pour batala abuaka ya Jennifer biloko libanda ka yemoko la Brenda filma bande onanga yana basi musubana motema nde mona zabulu yamba loba mobali ko saka na mwasi te mwasi andoki mwasi apena doki demo pena waka ndoki ya makasi ya la mwasi soka desida bomayo au bomayo la Brenda desida ki boma Jennifer et là ba projet na ya kala ya dedans ya kala mais lelo ba comédien belé bo profiter na liwe Jani encore boyoki affaire à maman Denise talande bino so bolibo kitamba mo Congo talande bino so ba mbongo bo bebisi ya batike belé bino nyonso poni te on kande fa bo s'organiser bo sombela Jennifer tike azonga kini mais tala bino nyonso boyoki ka maman Denise esi azui charge ya marambo nyonso bino nyonso bozu courage au somba babiye bozu courage au kitakini to ke kunda ndeko na biso bosali yango na motema malamu to bosali yango ka na profit boyebi ke mama Denise aza boyebi ke bolelela lisu mama Denise boyebi ke opesa bino sur quelque chose boyebi ke mama Denise a ko epole bino yango wana te bosali yango na ndengo wana nzamba limbisa bino nzamba limbisa bino lelo toyoka kuna babiswane bandi lobi to vandika to yo mona ariacha yo plibie loko mobo eza soit déjà so théâtre leka ayo plibie yango bota la ndenge la Brina bomaki est-ce que ariacha muta ko plibie biloko wana ako plibie yango te pourquoi parce que ariacha aza comédien Tuana pasi même biso ba toza ba comédien te to aka ba fan mais tuana pasi pe oyoka ndenge ya Jennifer tiki biso na moment eza na ba photo muso ko publier eza ba photo muso ko publier ngote so ko feli muta mutu ya muta cher o ko publier ngote o mona ke muto aza beaucoup pananga muto aza mingi asali mingi aza mutu moya ya on négliger te pananga alors ko plibier ba buso bate mais lelo tomoni comment Ariacha plibier ba vidéo wana etamboli pe internet mobimba po bat balo bakete ya janya kufa kinde bo caméra surveillance mais ça théâtre o eleka kala 5 ans passé mais ya koti kuna poazwa image na aya ko salir na internet comédien lelo bino na bino bokomo bimisa na ba video moko o ba fan ba ko bimisa muto azaka proche ya muto so muta kufi o ta la même photo o na ko tiango na internet c'était pour nous salir mémoire mo weite na ba kundia janite menangamba ba comédien makele de koti na ba kundia faite menangamba ba comédien de to yo kada tindika tsakal Tocho landa Pape Lomba lobi bien que bakundi non nous Jennifer ite apesi message même na famille Pape Lomba lobi même na famille bozana lukela bino Pape Lombe na tila bino boyoka ye awa lukela bino ye papa masumu ya Pape Lombe te papa masumu de blende ya toyoka papa masumu de blende makambo a lobi pona biloba loba ya ba comédien to pe pona biloba loba ya famille lelo ma Denise azui décision oyo ya ko kunda ya ko supporter na makambo nyonso supporter na makambo nyonso donc ya nyonso tiko rekolongwa kuna ti ekoya na mutu ya gouvernement muta juango eza première dame alors message papa masumu de blende apesi pona ba comédien to pona famille eza message moko eza très important po bilobela eleki bilobela eleki na munoka ba comédien bilobela eleki entre bango na bango lelo ya Gabriel yo sale émission pa démarrer sia tula et pesi pe sonye
epesi pe soni si atula tanga ovanda yoki émission wana tali comment Gabriel akoya ko démarrer nga boy en plein air boy pena na émission boya ko démarrer nga boy et ali comme ya soni tango ye pa luka a répliquer aya koko répondre epesi pe sou moto peli epesi likamba soni yango nde eloko baotelemela epa bacomédien baotelemela eloko wana makasi po tomoni biso moko na likambo ekomi oya Gabi abandi koluka na internet tomoni yango siko soki ke si atula pa ye ko répondre epela lisu moto alors toyoka no pa masumu de blende makambo ya lobi toyoka après tozonga sima so ba comédien ba oza mayele ya oyoka makambo masumu de blende lobi ba otango na misala po ba salela ngo pour que désordre ezala te pour que makelele ezala te e ozala bien mais so ba osalela yango te pasi nde ezala wana toboye koma loka ba matanga nyonso bomesana koswana na ba matanga nyonso bomesana makele na ba matanga nyonso Jennifer azaki na emuta kimia azaki na emuta makelele te yango bomoni bato ebele ba otelemela likambo na makelele pa ba comédien batebele ba otelemela so bino na bino bo swana bo combattre la brine ndeni po bino ne faut bo combattre la brine to yoka ke ba fundi déjà to yoka ke il faut ba kange po il faut ba landele na marambe belé bana tina classe ba bitina bana na classe ba bande ko réclamer ko funda ka mama ba tina classe donc marambe za minene makambeze belé alors ba comédien bino singeli boza na bolingo boza na maloba moko pour que bo sukisa moi o abomisi ndeko na bino toyoka nanu papa masumu de blende nde on a ça mbali boso continue exibote la TV en tout cas au s'abonner commenter liker tozala kaka na devise moko partager na s'abonner donc tango koti au s'abonner au commenter au liker au partager ko bosa na péter ko fina cloche à notification pour que prochainement tango exibote la TV relancer directement l'émission na et comme la yo partout oyo o kozala alors to landa papa masumu de blende sans plus tarder to bosa na te to partager ba émission na biso en tout cas partager émission na bandeko, partager na WhatsApp, partager na Facebook, partager na Messenger, partager partout. Nzambe akopambola otolanda. Maman Denise déjà calme, déjà assez apaisie, déjà autorisation na yé. Donc non, je crois que côté on a problème déjà mais to sengine na famille bilobela okuna aloba so caméra yé. Okuna mama leki okuna noko tolingi yango te tozala na bomoko pardon biso tozali porte parole ya artiste comédien bato moko tima ya wana boye boye ekopesa fou officiellement ezalaka wa toke papa mokonzi toke et pas premier ministre babengisaka nde biso parce que c'est nous qui représentons les artistes comédiens depuis toujours et maman Denise ayebi yango et to travaillaka na ye ensemble donc makambo awa eza ndenge balobaka na kini eza pepele yango nazosenga mpe baartiste comédien nyonso tozala na attitude pe ya matanga ezala te bilobela po tozosenga na famille mais biso moko mpe baartiste bino moko boyebi ndenge ekoma sikoyo soki bozoloba makambo babeneti kofinga tusa tribunal soki bokenga kosenga pardon na tribunal mais boyebaki bapardon nyonso epesamaka lisusu te message oyo bomoni papa masumu de blenda pesi alobi kaka na ba parabole ke boyeba ke ba pardon nsusu epesamaka lisusu te. Pourquoi? Parce que ba comédien tanga matanga tanga mamba boy esika nini pa yo po bango ba lukomaka ko luka na ba makambo tolo ba bien ya Jennifer asaki muta kimia ya Jennifer azaki na muta ba problème te mutu ya makelele te alors tangu tolele ya Jennifer to senga ka tolela ngo na kimia ezati ke bo profiter po mama Denise akitisi azo po mama Denise tiaro ya bakora ya asala pokora Jennifer kitakini to yeba ke ba comédien belé ba profiter na sima ya mbongo mama Olive ebele ba profiter pa mama Olive tanga olinga accord kitana kini boye ba ke corps fo ya na délégation alors tant bo kita ezate ke ba conflit moko inutile binyo na binyo po ba comédien bo komo luka place à matanga po bo mila kisa ba yeba nani asomba ke lamba nani asala ki boye on n'a pas besoin de ça o ba to bana ngo posa
ya Jennifer akunda na kimia balandela dossier likambo bakangala Brine po avandisi mobali na ndako na ye pendant 16 ans sans mukanda. Avandisi étranger na ndako na ye avandisi étranger pendant 16 ans sans mukanda, tandis que ye ana mukanda. Mobali apesi zemi, mobali abotisi bana, mais atikali kozwa mukanda te même na sima bana. Alors moi si au fois kangama, mais chose grave kaka na ba comédien et après na ba comédien musu o ba côté la Brine. Et na ba comédien musu o baza pour la Brine. Pour ba lingi ndeko na bango te. Bolingi bolingwa mascara. Toroye la bino. Tozi ya matanga ya Jennifer yekufa. Si s'agit ko tanga ba kombo ba comédien msusu. Tozi la matanga yekundama. Si s'agit ko tanga ba kombo ba comédien msusu. Tokoya ko tanga. Tokoya ko tanga ba kombo na bino. Bomeka ko changer. Bomi théâtre congolais ba vieux ezate. Ba vie ezate na ba théâtre congolais. Pour na ba comportement na bino. Bon meka ko changer, Jésus revient bientôt. Tolo ba likambo med fo me ba comédie mi tema mabe so bo kanga mi tema na bino mazita to yebite. En tout cas mulimo ya Jennifer epe mana kimia tolela ye na kimia bandeko nanga azane muta matata te azaki na ye muta ba polémique tazaki na ye mutu ya makelele te. Ndeko yo okuta na émission o en tout cas Irsi Botelo TV a umela na ba analyse na ete. Yo okuta na émission oyo partager ngo nzamba lola akopambola yo. Ceux qui peut zambala liboso otombe na chaîne na biso en tout cas ko hésiter te ya ko s'abonner, donc au s'abonner, au commenter, au liker, au partager et aux ala malamu mingi. Wana tokutana la prochaine occasion, en tout cas restez branchés tokoye la bino matanga nyoso ndenge ekoleka. Bisous, bye.